Yo Caro, Caro, omoyaka ndenge oye kotumbola nga, omoyaka nde oye kotumbola nga. Omoni bafoto no nyonso eza kaka banini, baeffet fox ya yesu. Omoni, babi ozalaka na Belgique. Tala elongi mabe lokwa lituma, nyama, fille filtre, ndumba, libolo polele, nyama, lifuni limuti libanda. Yo masoko ya mama no, nyama, ebembe na yo okufa. Ata kokufa kuna bakunda lokola bakundaki nani oyo, Jani Fai. Yo oyo otumbolanga, obalanga bacachet bongo, yo moko ozomona teke bafiltre eza na bavideo no nyonso. Yo ndumba oyo, yo moto oza mwasi ya pembe, nde nini ozotiaka lisusu bafiltre? Oyo foto nyonso eza ka filtre, oyo filtre ti, En plus oza mpe moto ya makolo, mpe oza mpe na metro, Okangi bacommentaire na yo, oye kolukanga makambo. Yo zelanga nakóma na ndako. Masoko ya mama no, nyama, zoba, zoba, zoba. Tala motu lokwa mboma ya batetela. Zela no nakotisa no na YouTube, osepela. Nyangala kata mosenji, ta nde baya koluka bato makambo mabele. On dirait nini, lokwa paipai, moto ya makolo, ta mino mabe. Obala te ndeni? Yo mwasi kitoko ozobala te pwani, Mwasi kitoko, ata mobali na pembeni te na yango obala. Yo nkombo no nani? Bozela no ana de aza na de, bozela, on dirait aza na de compte ya TikTok, nayebaka yango awa. Yo Caro, yo bayo ozalaka na Belgique. Tala motu lokwa mbisi ya bangala, nyama, ndumba. Zela no nga na sisa nano awa, nakóma ndako. Yo ozoya kotumbola nga na live na nga moko. Nga no toyebani. Est ce que ozalaki mpe obligé okende? Ozalaki obligé okɔta na live na nga? Ozalaki obligé? Lakisa makangu no aza pembeni. Soki makangu, soki mobali ya bato obimaka na ye, Lakisa mobali no aza pembeni wana. Obanga olakisi parce que oyebi ke aza na nini, oyebi ke aza na aza mobali ya bato. Mpesino, nyama, mosenzi, monkando. Nasi na blokako, nayebi te poani kutu na blokelaka yo, nayebi mpe te. Nazongisa yango nanu boye. Omoni, na blokaki yo ntango nalandi yo kuna. Il faut oyaki kofinga nga awa, okomi 1977 mulusu mulos. Omona kaka boza moto ya Braza. Zela na onga na yo awa, zela na fungolo na débloquer yo. Poso na bloquer yo, na ozala na réseau te, Botala, aye kofinga ngai nga batashe. Bozala nalakisa bino mpo mosusu bokanisaki makwaka na fali na ye nye boye. Bato bayaka koluka ye. Nga na fali na ngai nye, aye kofinga nga na live na nga. Omoni Caro, ye wana bacachet, soki batashe, comprendre. Omoni Caro, Caro moto aye kofinga nga wana. Voilà. Mosusu mpe azalaki, mosusu mpe yeyo oyo nkombo na ye Shafai Sasha, soki Shafai Sasha. Naoluka bino solo monene, on dirait ebembe ya Papa Wemba na cercueil. Zela nakoma ndako ma basoko na bino, bandoki, bazoba, papa batufu. Bino baya koluka bato makambo, moto ayebi yo te. Oyoki okoti na live no, bandi ofinga ye kaka pamba, Olingi siko nga natelema naya kosanzola yo? Zela nga lobi, bozela nga lobi na ndako. Lobi kutu te, kaka lelo na ndako. Comme ça tokosukumalela bien. Yo moko bafoto filtre, filtre nyonso eza kaka filtre, filtre, filtre. Yo moko bafoto filtre, filtre ebele. Mais sikoyo oye oya nde kofinga ngai. Yo Caro, yo Caro, zela nalakisa yo, Oh, excuse. Oh. Olali, olamuki, okoti na live ya moto, oye ofinga ye. Olali, olamuki, yo Caro, yo okoti na live nango, bandi ofinganga, Yo ndumba oyo ya Caro oyo, babi nango oza na Belgique. Bafoto nyonso oza nango eza ka filtre, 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 filtre nyonso ozomona oyo filtre. Eza nakanga yango foto bien bien.